Laurette Aruna, maman Olekisi. Olekisi vraiment. Makambo Zoloba, Laurette Aruna, non. Fwe sala makaka pa na yo. Na yebite soki kombo ya mère chef, ba pesa yongo na musala nini. Onga ye, nzambe nanga. Na 21e siècle, oyo. Tozana bande kwa basi. Basa ko loba, lokola Laurette Aruna. Ah! Ake ko loba ngo pe ne mission mo kote, me anga yi Laurette Aruna. Me yo basala yo boni. Hein? Oh! A convaincre ngati o duku yeba ko shishango jusqu'au par rapport à tokoma tokoma nao la bino yi o a ebe loko ti ma fi Jake, c'est Gila, c'est Yvette Kalombo et mère chef Aruna Loretta. Non. C'est bon, Daniel, ça. Et t'as dit, pas Yvette, Rando, naba oyo, balingaka, rando te. Bote, ba jeune garçon, naba jeune fille. Bote, ba namike, naba bébé. Bote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, Laurette Aruna, et loko oyo nanwa lobina, yabiso nene ya kelokelo. Ye, soki mobali, ayeko linge. A outi poto, a lobi ke naza na procédure ya divorce, mbalamoko bakabwani, mbalamoko amonye lokuta. Bandeko basi, oyo nyoso nanu babalite bomeka ata mukete kolanda bizaleli na makanisi ya Laurette Aruna. Tangu mususu azane na posa abalate, me azolo bakaka pona koloba. Me bandeko, tolanda bien, memi kutu na frekite. Même ikutu mubali yango wuti ne poto te, bozala kaka na Afrique, ou bien mubali yango, bozala kaka na poto. Aye, aye bisio, ngana zo linga yo, na sepeli na yo, na luli yo, na kufeli yo, na lamukeli yo. Si manangwa lobi, azana procédi de divorce. Mende ko mwasi, soki otali mubali yango ngan, o lobi ope na lukaka ye yo. Oyo na moni wi, mutema nanga yangoyo, kolo, epe, nazako zela, maloba boye, na mubali ya mutindo yo. Tela mubali, oyo ngai makile panzani, kolo, nalingie deja, nalingie asisa maloba te. Soki mutema nwezo loba bongo, pourquoi? Okolanda, soka lobe asana procedi di ya divorce, yo banda kotu na iba question, okominani, procureur. Surtout Laurette Aruna azoloba akokange lukuta aboyi. Bandeko, oweza kolokate. Mubali alingi yo. Alobi azana procédi ya divorce. Alingi yo sepeli na yo. Yo moni mubali yango sepeli na yo. Simanango, otiki muto sepeli na ye, mubali yo moni ke no oya bongi nanga, okomino enquêteur. Oyeba, soki procédi ya divorce, eza bien te zamabe. No. Yo linga o jere. Maloba oyo mubali ya lobi. Oye ba penza sokwa lingi yo ya solo. Ezate koke neko tsala kabanke tukuna. Yo ndimaye soko kondimaye. Si mabanda kotala soki penza lingi yo. Po mubali oya lingi yo. Yo kanga bien Laurette Aruna. Fungula matoyi.
soko lingina kite lo kunate na Congo. Soki mobala lingi yo, ayiko lobaza na procédure à divorce, yo vérifie bien, makama procédure à divorce te, o yo olandi bien omoni penza ke alangwe yo mwasi, alangwe yo Loretta Runa. Me yo eloko koko sala kaka. O tala bolingo na bino ndenge ko kende model yo lingeli. Lokola yo sepeli na mobali wana, ya sepeli na yo. Azala na procédure à divorce, azala na procédure ya fiançaille côté mususu, ya yo nini na kati. Ya yo profite na oya lobika lingi yo. Linga penzo mona akoma ya yo. Soko linga koma ya yo moko, sala makasi na kimwasi. Po ya lingi yo, tango confirme penza ka lingi yo. En tout cas, yo pekende. Soko y confirme ke aza escro, o yebi nenga ko se défendre. Soko moni ke te, o ya bongi nanga ite, o yebi nenga ko se libere. Me azala na procédure ya divorce, toa zala nango te, e loko nini eza wana ko pekisa yo. Po linga muto yo moni a lingi yo, yo po sepeli na ye. Na kende kutu musika. Mubali yango aza penza marié. Yo penza kutina na lobino te me, so muna ki Facebook na ye. Ou bien so muna ki ye koto tambulaka. O muna ye na bana ke tika bango na klasi. Aye ko linga yo. Mende ko mwasi. Yo soko sepelaka na mubali wana, o lula ka ye. En tout cas, o koko linga na yo. O koko linga. Po yebite, so ki kuna makamunye zo le kananda kuna ye, po ayapa na yo. Si manango tango boko lingana, yoko yeba soki azo yakaka pona soki nini. Wanandoko yeba, me soki mutema noe sepeli na ete, otike na yo. Me zate ke mubali ya ye ye moko, alobina zana procedure ya divorce, ale yoko mike no. Tika ngayi na kontrole, wa yoko kosanga. Oh. Libere nombala moko oroko ma detective. Loba na boy nanga, loba ok, loko sa na procédure à divorce. Yaka tango procédure egosilis, egosila. Boto kota la pe soa go ya tango wana, to tango procédure egosila, soa oke ne pa mususu. Tala, mi bali, alingaka basiko, mi bali nyo sote, neti nga papa robo. Tango na linga ki malika, ezara ki bongote, atu nanga ba kestye bele. Akoko tu nanga oyo yoke, seri nanga papa robo. Soki na komi kune uzandenge nini. Donc ya biso wana yo sentir. Malika mania. Yo mundenge nini. Yo ya natinda makamu. Ubyenga na kita na Congo. To na kita na Brazzaville. Do to solo ya biso. Mezateke yako tu na angai. Ndenge nini ex na yo. Ndenge nini kuna. Ndenge... No, to zana rien na voir wana. Bien sûr ezama be yako tu na te. Me ezana rien na voir. Biso tozo tonga oya biso. Naza na procédure à divorce, naza nangote. Naza la soki, nazo bimana mwa mwoko makangu, naza nangote. Azana tina mitungisa te, Loretta Runa, yo pe nungo sala ndenge mwoko. Yo mitungisa na mutu alingiyo na yo. Si manango obando tala ndenge kokende, soki kokende ndenge yo lingeli. Me kokende na ba interrogation wana te. Yo te mutoko sove ba mabalo yeza na mukilio yo. Yote mutoko sofe ma bolingo mususu ba couple mususu kabwanate. Ke mubala yeko lobana yo. Azana procédure à divorce. Nzoka zagana mwasi na ye. Yo zimba la mogo lukuta. Kasi ma procédure à divorce na poto zara nene. Yo kanisi mwasa kangi bilo kwa kepa na bango. To mubala kangi kepa na bango. No, ezara nango. Bazanda kumoko, me procédure à divorce. Ou bien, nanukute bandite. Tango mususu mubala yangwa lingi. Azwa yo mbala moko, bongwa tika wana. Ake mbala moko. Boyo kakateke, mwasyo abimi na ndako yo mbala moko koti na ndako wana. Na mbali akaa mwaki. Disikiso mukia kei. Parseke sa preparaki. Sa bomaki libala kala. Azago zela kaka azwa mutu. Bisika kende kota. Aleta mkaka mbali ako ya, akanichi disikiso muke. Nzoka kanda seza laki banda kala. Ala kei, ndengi moko pe mibali. Okomona bazaneti bien. Basa kana makambuka kwe zalaga, si babongisa. Nzoka, abongisa te. Mwasi ako kende musala ya boye. Akanisi mubali pake musala. Mamoni mubala yete. Alobite, awayana elobibo kipete. Azakaka aba fiero ako mako salo ya buzoba. Atali bo ini semena yakate. Atali emwa yakate. Akeko loba na polis.
balobite azana ye ba meko benga ba jepe azongi na ndako melika monine après inane amoni mubali sabala et salamaka alors basi wana siko bazwa ki mibali wana est-ce que batala ki soki balaki na procédure ya divorce non ba yoka ki makam mubali alobaki mibali ope bazwa basi wana bakenda kokota pana bango batala ki procédure ya divorce non atala ki makam mwasa so ebisaye kengai na mubali si lokoma boye bozana procédure ya divorce non tozana bisoka ka bien mikolo na kalma mwa muke pona boy to swa na kapama pamba mais nazo luka deja vina nga mususu et sili alors yo siko loreta runa mubala yeli yo nazana procédure ya divorce ya divorce mbala moko kangelo kuta kominani o kominani ranger ya mibali pour mwana bengo kutu ranger ya mibali te wa ranger ma mabala te o komika ranger komeka kutu koloba na malika maniate oyebi yango bien yo mwacha liboso na pona yango na ngana yo sikwe simbakite pona makambuno oyo alors malika mania nanga na boiso bokuta ni boso laba masolo oyo ko sala pe emission oyo salite na chaîne ya malika mania zalaka kote na yo chéri malika gros bisou oyebi kande na linga kawo nazo bengo après emission d'avance to solo la chaque jour ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, na babonne, na Elengiakomba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss jipe kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi jipe kiyama. Bonjour, na bakwalinga kelengi ya komba, Congolaise TV vraiment. Ramo la zana, chien na tsaki toko. Ya boss na biso jipe kiyama ta ha ye boss ya ni ama ya danje. Donc on va que ça me t'a l'ongo la zaki. Bu, ya boss na biso jipe kiyama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.